Mpo bato mosusu mpe su balobi que porte voyage, il venait de Pointe Noire, il paraîtrait qu'auti korenouveler babiloko wana, je sais pas. Ndeko moko mpe aza artiste comédien, Fally Maswaku, apublie photo na ye na kati ya morgue, c'est-à-dire eza baacte moko boye eza condamnable par rapport à mwa bamakambo liolo elekaka ebele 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 wana oyo bapubliaka mpe photo ya Sœur Marie Misa Mosco. Naokai mabe, nayebi ke Fally Maswaka otala yango mpe bato ya poto mpe batali yango déjà, bakointerprete na ndenge na bango. Na soleki na yo, totinda vie na nga voice na bivie makambo so avosala yango, il faut oyeba seul ka bapeti no bakoki kosauve yo na nde mo boye. Ngai nasali émission, nalobi mpo bato ya poto bamona teke non, tosepeli na acte wana, parce que soki tolobi te, comme si toya complice. Faut toloba mpo bamonake toya complice nango te. Alors j'ai parlé que eza acte mo condamnable, même na justice na biso bakopermettre biso te ebembe na culotte, soit na cingle, soit na drap, ofilme. Et puis pasteur de la foi alobaki yango ti tokóma 2020, so bakisi ebele boluki Nzambe na ndenge ya solo te, bobongai na ndenge ya solo te, liwe ebetela bino porte. Pululu, mais eza jeu ya kiolo. Donc c'est pour dire que le monde artistique baza na mawa, baza kolela Chiko Pululu na 33 ans, kotika biso na 33 ans. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria certa, amen, tiki tcha. Très heureux de vous savoir très nombreux derrière vos postes téléviseurs, vous qui êtes abonnés de Congo Victoria Télévision. En tout cas, esengo ezalaka vraiment biso kosalelaka bino mosala, parce que bino bozo continuer toujours kosabonner massivement na Congo Victoria Télévision, parce que toboyebi biso nyonso, toyebi que actualité oyo ezodomine vraiment ezali likambo ya liwa ya Chiko Pululu, acteur, artiste, comédien oyo auti kotika biso lelo na ba 3 heures déjà. Donc c'est triste, hein? C'est pourquoi on est aujourd'hui avec Jemima Ibele, autrement dit gros bébé de la presse, dit charge azalaka charge mpe moko ya bacharge. En tout cas, na ye nde tomeka mpe kosala analyse par rapport ya liwa wana, par rapport ya mwa makambo ebele ebele tokosolola na ye. En tout cas, je ne peux pas commencer cette émission sans pour autant dire un grand merci na JB Kumaluta, lui qui est le boss et aussi le grand pétrolier de Dallas, et aussi à Didou Badila Mokonzi à London. Jemima Ibele, bonjour. Ouais, bonjour Isaac Lushiku. Bonjour na bato nyonso tout obotala biso vraiment de partout. Bonjour na mon boss JB Kumaluta depuis Dallas. Bonjour na mon vieux Charlie Ben na Lille. Merci pour notre soutien à mon général Jeff Makayabo. Tata Blanga bio na bio na Dallas, aussi à Ado Senga, Maître Sengi Otto Fungola qui bat champagne par rapport à l'anniversaire Nezaki les 22. Donc merci beaucoup mon vieux, et aussi merci na maman Yvette Mbia bato ba soutenir nga. Vraiment lelo moi un peu triste par rapport ya liwe commune de Kolabiso atiki biso subitement boye. Donc passe eza na motema, voilà. Voilà, passe eza na motema kaka ndenge Jemima Ibele auti koloba. Sango nanu ya liwa wana ya Chiko Pululu ekomelaki yo ndenge? Ozalaki na mbetu, ozalaki ya kosala eloko? Yebisi biso nano ndenge sango wana ekomelaki yo, eta ozalela yango. Bon, ngai na bandaki kobima déjà, nalataki, donc nazalaki da na singlet na nga, nazwi na tie veste boye, parce que na biso nakomi kaka sur place, na place naki kosala émission, na olata yango, nakende kosala émission na Mosaka. Alors en sortant mpo nakende kosala émission na Mosaka, nde esprit moko elinga, parce que nakóma na méthode moko ya kokataka ye mo connexion, mpo na remarque charge esila, charge evanda te, trop des appels, les gens, le gens appellent de partout. Nabi ah, nakota no na YouTube yango, natala, nzoka nde bato baotinda deya bamessage, bato bazokoma. To nakoti, moto ya liboso atindeli nga eza vie na nga d'avant Toulouse de Bruxelles. Ntango ye atindeli nga, namoni photo, nafungoli yango te. Na ye sikoyo kotala na moto atindi nga voice, nayoka yango boye: est ce que ya solo pe Chiko Pululu akufi. Oh, makambo nini boye? Nabaki soki okota na bagroupe, namoni moni moni moni. Apres naye kofungola siko oyo Deva atindaki nde place na bi te, e mosusu akufi te. Naye kotala siko, namoni Joli Sasa Coquette atia yango na bia. Coquette akokosa te par rapport baliwa boye. Et puis bapage loka bala mama bakokosa te kotia liwa moninga bongo. Nde naye kondimaki Chiko Pululu akufi. Donc bato bamona mosusu naataki veste oyo comme si nayaki na feti te, mete nasali fier makasi te. Nayebaki te ke liwa ekutela nga na nzela na nga mosala, mpo nayoki osala misala mosaka. Donc voire même ke nakoki mpe kokoma mosusu mosaka, mpo tosala directement, tokotimba, mpo ezala kitambo kaka directement, tokotimba moko epai ya Kwamutu, place oyo matanga ya Chiko Pululu akufaki. Atiki biso na pasi. Lobi na butu, déjà na butu te, na bamoi afandaki na bandeko ne nyonso na kitambo, bamaster na ye bazalaki na ba comme nani, ba Jinola, bana kitambo. Ouais, voilà, j'arrive, je voulais arriver par là parce que il y a eu des spéculations par rapport à sa mort. Bah, Msou balobi que on dirait que Chico Pululu, il pressentait déjà sa mort pour kovanda déjà na base wana nde ezeli mo bo asalango mwa kala. Mais sikoyo avandi mpena na bandeko baseki makambo nyonso, on dirait kaka bandeko kosentir déjà ke kala mingi te azokufa. Mpo bato mosusu mpe su balobi que porte voyage, il venait de Pointe Noire, il paraîtrait auti korenouveler babiloko. Je sais pas soki yo kolobela ngo. Bon, moi, ce que je peux dire d'abord, makambo etali neti baliwa, tokende na yango bongo te. Mokonzi asufa devi ezalaka Nzambe. Est ce que ntango Chiko akendaki korenouveler biloko nini na Lwanda, akendaki na nani? Nani amonaki kende na Pointe Noire? Nani amonaki kakende na Pointe Noire kozwa kisi? Il a fait ça avec qui? Nani accompagnaki ye? Totika barago, totika koloba mama bongo na ka moninga akufi. Eza soki akendaki korenouveler yango, eza soki akendaki kozwa kisi na ye, ezaki soki akende kosala makambo na etali ye na minute jugement na ye na Nzambe na ye. Place aza kuna sikoyo boye, ye moko aye place azali. Donc biso totikali oyo boye, totala sikoyo liwa na ye. Si c'est vrai akendaki korenouveler, suka na eza nini? Abeli te, lobi afandi na baninga, ameli na baninga, apanzi mbongo, asepeli. Mais basigne ezalaka ndeni kozala mosusu. Ah, motu boye akufi, yango alobi ekende na boye, masa na ovoyage na okeba kote mo baBrazzaville, na okota baPointe Noire, mosu masa na oke kote Matadi, na okota baboma kuna. Oh, de voyage wana ezalaki ya kokufa. Ezalaka basigne moko ntango ovandi boye, masolo bozobeta. Donc soki moto akufa, ekomaki non, ah, makambo oyo bandeki koloba yango, makambo ezalaki boye. Mais en soi, tokoba kaka non, liwa na ye, abeli te, Nzambe azwi ye bongo. Et puis pasteur de la foi alobaki yango ti tokóma 2020. So bato ebele boluki Nzambe na ndenge ya solo te, bobongai na ndenge ya solo te, liwa ebetela bino porte. Et là, je salue aussi pasteur de la foi en passant parce qu'azara voisin na ngai. Wana siko tokopesa pe pasteur de la foi raison déjà. Oui, topesi ye raison na ndenge ke soki par exemple Chiko Pululu atambolaki mabe na se na moi, azalaki na bakisi, nzela na eza wapi? Akepa Yesu, bekepa Satana. Ake na nzela Nzambe, tokepa Satana. Soki atambolaki na kobanga Nzambe, ake na nzela bien. Eleki koloba te ke non, ndenge alobi na bato ke bobongo na motema, seke Chiko atambolaki mabe banzela akisi yango wana akufi. Mais sema ndenge kokebisa bato ke non, soki oza na banzela mabe, tika yango, aire yango oyo. Et puis ntango abengisi bato nyonso, bato tu bakenda ye te, eyabi kaka bato ndambo nde bakendaki. Tala, bobosana te, nganga kopesa kisi mabe, beaucoup de conditions. Mais Nzambe, condition na ye ezala te. Apesi yo succès, apesi yo makambo tu ya yo. Succès Nzambe bien wana, 500 $ olia yango na kimia wana, 100 $ olia yango na kimia, moto atuni yo te. Mais ya Satana, oza ta na 50 $ kaka pamba, mais apesi yo konto, etumba yango nyonso tu dans une heure, esila. Mosusu o 1000 $, nayepesi yo 30 minutes, mbongo to esila. Komo kabela bato basengo te, vie nde nini? O masalanga nde nini? Namoni okala ye peti nanga to te, moloko omela mpo komokabakaba mpo ani fo esila. Tolingaka succès ya Nzambe, tolinga vraiment succès ya Nzambe. Lelo ko toperdre artiste monene lokwa Chiko Pululu, bien sûr bato bakobake non, ah, bazalaka jeu mona Kiodo. Mais Kiodo wana baparticularité na ye, baza na particularité. Totebi oyo Kiodo, totebi oyo te, oyo Pululu. Donc mutu na mutu wana jeune bien. Et malgré que Pululu azwaka nde jeu ya Kiodo, parce que Kiodo nde mutu asala biloko wana avant, azango depuis na Takinga. Mais tellement basérie wana, groupe Sinac banda kotona banzonzing te, eke Kiodo akotela yango nzonzing avant. Yango soki ebima comme si jeu ya Kiodo, mais ezalaka jeu ya Pululu. Donc Pululu akotela yango déjà avant, bato ebima comme si jeu ya Pululu, mais eza jeu ya Kiodo. Donc c'est pour dire que le monde artistique baza na mawa, baza kolela Chiko Pululu na 33 ans, kotika biso na 33 ans. Et voilà, en parlant toujours de cette nouvelle, il y a liwa ya Chiko Pululu et tomoni. Bapublication sur Facebook, ndeko moko mpe aza artiste comédien, Fally Maswaku, apublie photo na ye na kati ya morgue. C'est-à-dire eza baacte moko boye eza condamnable par rapport à mwa bamakambo liolo elekaki ebele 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 wana oyo bapubliaka mpe photo ya Sœur Marie Misamu. Yo ntango otalaki na image wana, yo comme étant charge, comme étant chroniqueur en plus, ozwaki yango ndenge? Bon, nauti koloba na baémission bayambe nga, naokai mabe. Nayebi ke Fally Maswaka otala yango mpe bato ya poto mpe batali yango déjà, bakointerprete na ndenge na bango. Na soleki nayo totinda vie na nga voice na bivie makambo so avosala yango. Il faut oyeba seul ka bapeti no bakoki kosauve oyo na ndemo boye. Ngai nasali émission, nalobi mpo bato poto bamona teke non, tosepeli na acte wana, parce que soki tolobi te, comme si toya complice. Faut toloba mpo bamona ke toya complice nango te. Alors j'ai parlé que eza acte moko condamnable, même na justice na biso azopermettre biso te. Ebembe na culotte, soit na cingle, soit na drap, ofilme. Bien sûr asalaka ngo te par rapport à preuve mpona bato bandi kondima te ke Shiko akufi, mpo alakisa mokili. Mais ayebaki te ke non, lete kozala na nsima na ye na makambo oyo asali. Ngai nalobaka na bato nyonso batali video, batali photo wana oyo eblesse bino mpona ndeko na biso Fally Maswaku, c'est vrai, edérange na biso, hein? Donc Ibrator ayemba buzz, buzz oyo niveau ekee na biso. Siko natuni ya Fally Maswaku, na ndenge akende kokanga photo wana, est ce que ezalaki buzz? Est ce que kolakisa mawa? Est ce que ezalaki kolakisa nini? Parce que yango nde bakoti dans la miniature. Donc ça veut dire que nzoto lelo boye, soki nzoto ya Shiko Pululu esambwe ndenge alala ye na morgue ya par rapport à photo Fally Maswaka akangaki. Donc ablesse bato ebele oyo mpe balingaki bafani na ye. En tout cas, na nkombo na ye, naye kosenga pardon, bolimbisa, bolimbisa ye, aza mutu. Émotion kana ezalaka. Biso tolinga mpe kaka bafoto android mpe simbaka na photo, po soki android oza yango, kanga photo esolo mokosa. Ay, android ya mystique, nayebisa o aka be twinki entwinki. Soki ontwiki wana, Nzambe asunga, justice ebeta yango kara. Mais soki mpena famille mpena balandeli mpena par rapport ya photo mso ya ntango mpo akotia makolo te. Donc tosenga kaka pardon, bato nyonso echoka bango par rapport ya photo, limisa Fally Maswako. Et voilà, on tourne un peu la page, bien que l'actualité domine sur la mort, il y a Chico Pululu, mais on tourne un peu la page, Siko tobeteli solo, il y a ba charge, parce que tout le monde qui a soutien à niveau mon te niveau bozo soutenir formidable, et puis un phénomène Werrason, on ne sait pas, mais entre biso, toyebi que Karine Mokonzi neti kaka na phénomène Werrason ekendaka pena bien te. Mais bino bien te, po asala nini? Lakisanga video oyo Karine afinga. Soki Karine abengaki Werrason koko mpo abota Héritier Watanabe na musique ti Héritier Watanabe aza papouche, azalaki papouche, mpo tokoma deya na Kofi papouche te, azalaki papouche. Mais yango abengaki koko, afinga ye te te, afinga, abenga mpe mokolo te, abengaki koko. Mais eza mokolo bongo Wera so na mwa moke, eza injure te. Bato nde bobalolaki yango. Soki ezalaka injure, mais lelo Wera so nakoki koyamba biso te. Wera so aza père de famille, aza un ambassadeur de la paix. Ye moko azoluka deya kimia, aoluka deya kimia entre biso, entre bato, aluka deya kimia. C'est l'ambassadeur de la paix. Bon, pourquoi bato ya Werrason, émission ya Karine Mokonzi, banda oleka te? So ezalaki ke eloko ezalaki Eyaki mpe mal interprété makambo oyo ebandaki kolobama. Et puis na temps wana to Karine azalaki na kina ndo travaille pa nani? Epai Héritier Watanabe. Na ntango toyebi Werason maison mère na la team Wata ezalaki kotambola ndenge nini, bakoya te. Mais ntango ye akomi na poto, abi e moto akutu na bundela, moto akutu nga na baplace mosusu nakóma te, moto akutu na nga azwa kutu bapota na kini, moto akutu na nga na souffrir ya reconnaître nesunga te. Pardon, nasoni na nga na vie na nga de la forêt. Ye wana moto abandi promotion liboso nde baformule eza Karine ebime ana tisa ndanga akipaki yango. Soki Karine atala yango te, ntango Karine azwi yango, asimi yango, abini yango na poto, e bato bakomi kozwa yango na bapage. Wera atala te. Oh, moto kutu nga nakipa te. Bato kutu natiela bango na mitema wana, bato bakake su bango, ebeti bango na elongi, bakipe nga te. Bato mitumbu soki mosaka, elongi kake esali mwa deux couleurs, bakipe nga, bakipe makambo te. Seke petite sœur oyo apena motu mona tia nanga, tozonga kaka bien nde tozalaki, parce que tobebana mpe te. Eza nde bato nde bango ya créé to soki bacharge toyo osimba yango, tobeta gaga likolo emata le phénomène ya makasi. Na tala batie bapeti oyo omona ye, bacharge bakendaki mpo biso tozalaka bacharge. Ata motu moko akei, eloko esalami eza bacharge, parce que différence aya te. Déjà, pour ton information, Fenek na Jemima bazalaka bana ya Wenge Musica Maison Mère. Eh. Bana ya Wenge Musica Maison Mère. Yebisa nga. Werrason le phénomène nga makana ayaka mbamo na rep at da ketch at da bilona kitoko ba sapat na bilona to bien. Nani yango amona déjà eh, le phénomène nga makana pena lipapa. Lipapa ya lipapa. Na parler. Alamuki pena beti pena polo pena ya polo bien souvent mais ya tongo. Ya ba 10h, ba 13h. Donc ba 10h 11h. Na mona. Nga na mona. C'est mon papa. Werrason c'est mon papa. Donc moi makambo soki naye koleka ye mosusu wana bamamba Karine boye nga to naosola ye mosusu na bato ya biro na biso nga beloko eza te jema yo oza mwana wenge nga nayebi ke na mwana wenge epuis na makati na makila na nga makila so okati boye omoni Noël Makanda okati boye omoni Ngiama de la forêt okati su boye omoni Ibrator okati boye omoni Ferre Gola bato ba bateke o oh, polemique etali nga te okati boye omona ba artiste oyo tout oyo basala mosala bango kitoko ah, na bina file na bina file Voilà. En tout cas, voilà, comprenez. En tout cas, vous mettez l'isolo, parlons un peu, euh, allons un peu lentement plutôt. Obeti lisolo awa euh, Karine Mokonzi, c'est vrai moi aussi j'avais suivi personnellement la vidéo oyo oh, asalaki vraiment ezalaki coup ya parking coup de chapeau na Karine Mokonzi. Euh, Werrason c'est vrai abimisi parking mais ce que obeti lisolo ya mutu moko boye ya mutu soki teinture ya deux couleurs wana eza nani? Motu oyo batie zemi naloba mutu oyo aza na besoin napesa information ya mobali oyo atie mayemili zemi. Numéro na nga plus 243 89 155 41 67. Zemi yango ezongi susu. Zemi ezalaka eya nde na mabele amuta libumu te amuta tolo zemi ne ya na mabele mokolo emonanaka mwaki obota naza na kombo tanga kombo bana poto bana partout jamais na otanga gad gad ma ville les banquiers jamais na otanga bongo kombo bongo te moto yango mpona information na bino mpo ebetela maye milio na moto akada kake aza master Fabregas moto atie zemi nkombo yango nga biso ndoko toka ton chat eya ton chat te avant natanga nkombo yango fo natuna nanu euh, la baronne la baronne est ce que natanga nkombo yango mpo nkombo wana so natangi yango bato ba ye azalaki na mwasi ne ana kini eza nango mosala mame milimo kobeta baninga mosinjo makambo mosusu ezalaka don ya famille ye kobeta baninga mosinjo eleki mobali atayaki na mwasi ne ana kini azwela ye mpe ndako abeti ye virunga ayepoka nasukisa zemi mpo sikoyo bamemi na poto yaya yaya stress avion yo oyebi yango te stress ya avion yoyebi yango te olesa moninga no mwana mwasi azolela na minute oyo obotoli ye mobali na ye ah ma Emily ah mama ah! Mikolo fo nakende na Matadi Kibala nake osomba ba benga nini bambala sukali bambala mbala ngala langa mbala ya nini nasomba bitabe nasomba bilo ebele ebele nakita nango parce que mpo na bonane eh, fo nakeye Matadi Kibala. En tout cas, nous avons Matadi Kibala parce que bino pe ba chroniqueuse to bangela bino moi trop non ki mona euh, le chef coutumier David Matadi Kibala te. Te nga akenda kuna te bato bakenda kuna bayebani. Nga akenda te nga nakoki kosomba nde bambala nasomba biloko nyonso tuna Matadi Kibala. Ok, voilà, en tout cas, comprenez, c'est vraiment comme ça, avec gros bébé de la presse congolaise. Euh, poto chité na biso déjà, moi, lisolo, moi, il y a souka vraiment, par rapport à liwa ya Chegue Marginal, tout le monde a boye. Akufaki, mais makambo ezo continuer, kasi ko continuer, tout le monde a boye. Euh, ndeko na biso Fifi Su a publié au juste vraiment Chegue Marginal, aza mobali nani, parce que moi-même, j'avais vu euh, la publication, il y a Karine Mokonzi, alobi ba chronifuati en tout cas botika kolatisa bato euh, makambo bango bayebi te soki osopo ozowelelaka aza mobali na oyebi te kakufi na si esuka eka awa mm. Si wana ni sucre peut-être pe sucre ye kaka nde moto sucre batia yango s na u siko si yango ezalaki nini atie si atie na point de suspension s na i si point de suspension aso s i seke ye mpe aza na si mpo azalaki mobali na ye ti seka azalaki mobali na ye so akufai na si seke ye mpe aza na si mais biso toyebi ke non chege marginal azalaki na mwasi ne na ndako na Luanda soki tokotanga la veuve la veuve ezali mwasi ya chege marginal oyo ya Luanda et puis la copine tokoloba eh, nani nani euh, Joël Zoawe. Zoao Zoao azalaka asala théâtre, akomaki kutina mokongo awa marginal, akoma mpena mobali na ye awa marginal, c'est-à-dire ye nde bolingo na ye, ye nde mobali na ye, azalaki mobali na ye, parce que na biso atiki biso, totika kowelela. Nga na otunaka mingi mame, mame nani, fils wa mama, ozala mibali combien? Yaya, tala vie na yo, oza mwana mwasi, vie tolanda badélire oyo te. Moninga ye nazwi zemi, azobala, ok, poto abote moninga libala. Sikoyo yo mpe luka ata na 2020 oyo boye, oza te mwa marque déposé na yo, sala ye ata aza pousse-pousseur, ata azali porteur, aka mobali na yo. Yaya, kolinga te kodiembela mibali ya bato, surtout na mona bamusique oyo. Yaya, siko musicien wana oyo abimisaka liboma, osala basuccès, otia ye wapi ntango ozoloba ke non, akufa na si? Soki yo mpo oza na si, opesi mpe misala mpe si misala, bapesi mpe jeunesse mosusu mpe si mpe jeunesse mosusu mpe te si. Donc si etambola biso kaka na presque kaka boye, nde na tokomi kobanga mpo tokomi dala na si. Donc nde na boye si ekoti biso. Gros bébé de la presse, tokende malembe, bien que nous entamons vers la fin de notre émission, mais obimisaka makambo boye neti kaka Yo moto opesinga mamba si, nga nayebi mamba si te. Olobi musicien wana oyo azosala succès wana, parce que ebele. Pour l'instant. Pour l'instant, mama, pour l'instant te, boto tu osaka succès, yo kokulukela mpo na nani? Non, mais je peux aussi citer Innocent asala succès. Mais moto olobi. Thierry Migler asala succès. Bakangama trop te na Fifi. Materazi asala succès. Seul musicien bakangama trop na Fifi wa, toyebi biso nyonso. Nani? Bina File. Eh, Bina File aza marié. Eh, tika biloko, Bina File aza na mwasi. Eh. Certainement azalaka na mwasi, mais moto toyebi ka osala succès, bazalaka trop na Fifi Siwa, ye wana. Epuche, mwasi na ye epucha. Tala ndenge otumbola. Eh, mwasi ya Bina File, tala daye wana eza vie privée na ye, comprendre? Bina File aza na vie privée na ye, mona aza président na nga, ocomprendre? Tokokabwana na mosala, mais il reste mon président. Bolukela nga bapolémique mobe te na TV mpona lobaka mabe ya prise, ebakisa ya mini eloko te, elongo mini eloko te, parce que nga nalia 100 francs na ye, nalia 50 francs na ye, tu comprends? Ekoza mosusu tokabwani, ere bokabwani mpe ya mwa ebandeli mpe esala mwa genre, mais lelo boye crois-tu que so nga na bike non na place mobela na pasi, Bina Fila oleka na mutuka, olekanga, olekanga tabe te. Oyo eza gros bébé, oza gemima, aoyamba nga, aosoigne nga, si bapesa nga, opesa nga de même, malgré lelo bena otravaille na Ibrator Mpiane, ebala loyembo nzembo na ye ya Don Dede, epesa badevoir wana, eza œuvre des années, des années toyokaka nzembo wana, eza œuvre elongwa te. Avis de recherche so eye su Don Dede 2. Donc nayebi si yo Ibrator, esengo Ibrator ezalaka nini, asala nde baœuvre, ayebi nde koyemba. Album elingi ebima, tosala na bapropre frais na biso. Yaya, tokonte na motoki ya motu te, motoki na biso te, bapo te bazala su te. Yaya, JB Mpiana azalaka ye te moto aosala album wana, ye bazali ka featuring ye lokwaka mwana mobali okomoni ezalaka Makizembe, azwa koma bato ekoma Ken Piana, ye ngo bakende. JB moto asalaka ye soutien, asoutenaka te, azwi kaka kombo te, nte mpe Ibrator Mpiana azwa kaka kombo te. Te, akabela ye ti papa chéri, akabela moto alingi. Yaya, so moto wana mbongo eza ebele na kati ya poche e, yaya, kokuta na papa chéri, oseki te, nayebisa. Donc tobaka na Fifi. Yaya, azala courage, eyelaka motu nyonso. Soki mpe akufeli na si, yo mpo ozalaka na si. Donc nitiki kokoma makambo moko abongo na TV mpona mowei ya kitoko te, ya kitoko te. Lobi ocomprendre ngai nazalaki mpena nde nazalaka te par rapport à show na se forcer par rapport à Chiko Pululu. Voilà, comprenez vraiment, hein, ça se passe toujours comme ça. Maître Trésor Moguiche, océan de la sagesse, un grand merci na yo. Et aussi un grand merci comme ça à Gad Maville, les banquiers, Namoni Boué, 520 giga, il passe à Bilamba. Tout ça, vraiment, j'ai bien le gros de la presse. Tokomi na biso presque na suka na ye, motu na suka, et puis a profiter na ba dédicace na ye, na mwa message na ye, moi lisolo moke. Baartiste comédien, c'est comme si baza na boyokani te, parce que touti place ya matanga, komona Fredi Mbali Osombo oyo azali moi grand frère par rapport ya bandeko nyonso bazalaki, baebakata, bapasteur patron et tous les autres là, mais baoleka ye, c'est comme si bamoni ye te, c'est comme si bayebani te. Par là, yo koloba noni? Ah, yo omonaki yango? Ouais, j'avais vu ça. Ngai amona te, ozo informe ngai balekaki ye. Ouais, avandi vraiment nde tovandi boye, nde lo aza nsima caméra kuna, c'est-à-dire baleki ye, c'est comme si bayebi ye te. Est ce que na matanga mpe eza nango mpe ka important kopesa motu nyonso mbote? Bon, certainement c'est pas important, mais wana aza sikoyo grand frère na bango quand même, eyaka lokola na ndenge mpe ndusa. Bosola bien, bosola bien, bosola, osola mpe na yebaka tati, osola mpe na pasteur patron bamatanga ezali mokolo ozwa bango na interview, kobosana question te ndeni bolekani ya Fredi Mbalosomo. Oyo aza doyen de doyen, aza yaya, amona bato tu nde baoya. Mama kikoso amona moto tu asukwa na kikoso, ye nde amona bango. Ocomprendre? Donc ntongo oyeba makambo bongo te, c'est que nayebi te motuni ya ndenge, mais je crois pas que bango bamonaki ye, parce que ndako mpe na loyenge. Et puis place tovandaki mpe ezalaki mwa chapelle, eh, batiaki mwa chapelle. En tout cas, nakoloba eloko oyo eya mpona teke lokumu. Naza na grippe, hein? Na grippe, je suis grippé. Donc président Caleb, merci beaucoup, parce que tokuta ye président ntango ngai na okoma de bango bakomi directement. Ngai nakomi wana, tomonaki, tozalaki na Caroline mwa Molopo, tozalaki na président Caleb. Donc tomeki ozwa mwa interview moke ya mwasi ne, parce banda boya mama aloba premier acte oyo asalaki, aloué chapelle, aloué bakiti, et puis atiki mwa quelque chose pa mama pour que mwa batembo baya kolamba mwa banini boye, po mwasi akozala main vide te. Donc merci na bienvenue tokeba na Caleb oyo azali président nanga, parce que à part mosala oyo yango tobanga, je mozala un peu comique, à part kosimba micro, je suis une comédienne ya gt. Soki nasalela bino scène ya koseka, ebele kutu basekisa te. Naza comédienne, mais tellement papa biso alingai mosala oyo te, yango moni na se retira. Mais ça peut aussi m'arriver, babenga mpe boye na jouer. Donc na 2020 bomona nga na bacouleur mosusu mpe, même na chaîne nanga moko bomona nga mpe nazo incarner barole mosusu bokoba e Jemima. Voilà, merci na bato nyonso bolingaka Jema Ibele. Charlie Ben na Lille, hein, yayo yango wana balobi Ogi Manzambe, le silencieux de Rennes, balobi ya Dadi Mabi moko na Mombele vie ti sikoyo na France, yango babouchon esili te, grève esili te, tout ebisanga esisi yango déjà. Merci, merci. Donc na bato nyonso tout, merci, merci beaucoup na bato nyonso bolingaka biso, surtout officiel de l'autorité, producteur alobeli na biso le 25. Donc toyeba te na makambo ekwei, mais te eza na kati ya calendrier, on n'a pas le choix. Soki ebima, ebima. Mais ce que naobanga, mpo soki makambo ya Karine ebimi, autorité ekokunda mpe actualité ya Pululu nde naotala yango. Tosenga kaka, est ce que peut-être akoki kopusa? Mpo soki ebimi, atota Pululu pene elali na oyebi so ezala su te wana la baronne te, wana Karine o nayebisa yo, nayebisa yo, tika oh mona te, baozela na biso, tika makambo eza grave, eza sérieux. En tout cas eza sérieux. Donc merci beaucoup na bato surtout naye natanga koma bato moko awa na te telefone nanga na se, bolimbisa. Voilà, comprenez, hein, avec Gros Bébé, ça aura toujours boué, vraiment. C'était un, j'ai Gros Bébé ndeni. Aïe, aïe, funa na se bon ni. Bwaka bato. Boti kobenga na mutu, na mutu nde na boye, na mutu. Attendez, je viens. Bon, il y a des appels, voilà, comprenez-moi. En tout cas, comprenez vraiment, hein, Zaraka, moi, pour qu'il n'est pas. En tout cas, je dis comme ça un grand merci na dit de Badila Mokonzi à London, voilà. Voilà, donc, tozoloba boye. Déjà, salle oyo bazui pour le 4 pour l'anniversaire Karine Mokonzi na poto, ils ont contenu 500 places ya batu, mais jusque là tout dans la 450. Alors mutu oyo aza na besoin ye mpe afaire partie na fête wana, akocontacte bato oyo na ntanga bakombo. Ocontacte bango, okozwa na yo invitation nango, okokota. Donc na hein, mama Nana Mokonzi, mama Kabibi Mokonzi, papa Mia Temo, hein, papa Mia Tembo, papa Efemi, maman Sarah de Lyon, maman Liadi Mokonzi, totie ba Mokonzi po to comprendre que ba bata Mokonzi, hein. Voilà, maman Maria Mokonzi, maman Sylvie Mokonzi, maman Denis Safi Mokonzi, maman Dame Ferme Mokonzi et puis maman Claudine Lagrasse. De ba kombo oyo natangi, bo contacter bango par rapport ya ko kota, par rapport à jour wana les 4, parce que déjà place eza derrière kozwama. Nayebisi bino, nga nazoyebisa, naoraisonne kaka nde Pululu akufi kaka na mama moko mpe kaka ya mabe mpo bato eta Karine soki eye nazobanga. Voilà, mon boss JB Kumaluta, le veau peut-être de Dallas, le boss charismatique, mon patron et boss na nga, hein, mukulu. Donc leader charismatique, boss leader charismatique, tala ososo dana boss, ososo dana boss, eh boss charisme oyo boss aza nango. Il y a aussi une question qu'on me pose souvent na banzela partout. Gros Bébé, tout le monde a dit, est-ce que Gros Bébé azara marié? Nga? Bon, na marié te. Na marié te. Naza engagé na mon bébé chuchuchu, mon chéri chou chuchu. Eh, naza engagé na dadi. Voilà, en tout cas, ça n'est fini pour aujourd'hui. Ezaki vraiment Isaac Lushiku devant vos postes pour nous repérer cette actualité par rapport à Kaka Makambo ndenge eza koleka. En tout cas, j'ai dit comme ça, un grand merci à celui qu'on appelle Papa Biye qui quoi Senghor Kolo Liziba, c'est-à-dire Liziba etoni mbisi mais na bakolo. Donc j'ai dit comme ça un grand merci aussi na yo Maître Trésor Mogish, océan de la sagesse. Et n'oubliez pas, hein, Flat Hotel Yamas, ça dit Flat Hotel Yamas, ça dit Sobokira en Anjili, vous demandez quartier 13, botuni kaka avenue Unga, Flat Hotel Yamas, makambo nyonso eza wana carré, nyonso eza vraiment kitoko na ndenge moko boye système. Et aussi je dis un grand merci comme ça à Arlette Lusakweno, l'enfant du boss, et aussi à ma maman chérie, maman Maggie Fongo. Retrouvez-moi prochainement dans un autre numéro, dans une nouvelle émission. Bye bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Chiki cha.